Voilà. Vie esalama nango kaka bongo, mais nakoki kozala problème na ndeko wana te, parce que nzela na ngai eza nzela na ye te. Tokoki kozala na baconflit te, nga na ye, sauf que bino nde faut boluka ye, botuna ye eloko wana elekaki bongo, pourquoi bandi wana bayaki na bajournaliste, na bacameraman, na visage moko namonaki oyo namonaki na vie na nga, soit eza mobali na ye ndenge namonaki. Personnellement, nazo reconnaître eloko moko te ya bacritique, ya maloba, quoi que ce soit, nayebi eloko moko. Ntango ya ye alobi ofingaka nga trop na baémission na yo, lelo na ye ofinga nga apart, ozo reconnaître dans une émission ofinga ye déjà? Bon. Toloba mabe moko boye. Ye moko sikoyo, biso bato ya internet, biso bato web, toza lokola bato oyo émission koleka mpe lobingi. Biso émission na biso ezalaka ezalaka enregistré sur YouTube, etikali pour du bon. Même bana na biso bakomona yango, bakotala yango. Néanmoins boye efface te. Néanmoins boye efface te ndenge moko. Alors moto yango mpo ayeba code. Voilà, et puis mpo moto aefface yango, efo ayeba code, po ezalaka na biso kolo site. Voilà. Ou bien bapirate ye. Voilà. Tomoni yango te, eloko moko te, aza na bapreuve moko te oyo ezosalaka Mike Lokamba afinga ye. Mais na kosouhaite vraiment, soki ndeko wana aza awa, bosolola na ye, botuna ye eloko nini fati elekaki. Mike Lokamba aza na problème na yo, nga nao reconnaître te, ata même kosamba na nga, nayebi ke nazo reconnaître te ke nasala ye mabe obi nafinga ye. Nazo reconnaître yango te, mpo nasala mpe yango te. Et maintenant, pourquoi pas tant likambo bongo ekomeli yo, okotraite yango à l'amiable? Parce que nayebi ke yo boza na bato bafinga yo. L'autre bato okutani na deuil ya ndeko na biso akufaka na Inde, oyo ya mwasi, Cynthia, je pense. Cynthia Vechel. Voilà, oyebisi nga ya na ndeko moko, masa na yo Yves, aofinga nga si no kokipe biloko na tinga kutu afinga nga, nakipa te, otikaka. Siko pourquoi kaka wana olandi dossier ekende kasho, ekoma ntina niveau ke prison lelo kutu, mais dossier yango esengeti elala, mais ozo continue encore, pourquoi? Na rectifie, nasi soki maloba elali te, dossier ekolaka te, elali yango te. Omoni Ivipa, en tout cas j'ai aimé cette émission. Pourquoi Mike Lokamba kaka na justice? JB Service, il y a José Baïla. Oui, bonjour papa. Allez, kamata, réussi. Landanga na bureau alors. Ngande mokolo agence José Baïla, agence eza basé na Rennes. Tous les voyages, soki biloko ekomi, nga mona yaka mpona kabula biloko, badérive ezala ebele te quoi. José Baïla, JB Service, Europe mobimba, atie biloko epa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JBS Service, avant kozwa colis na yo, il faut vérifier soki biloko ne ekomi très bien. Ah, moto mokili te, soda ya poto moto atiki koli oyo. Barefule yo, et puis koli yango na agence nini? JB Service, bana nyonso ya poto oyo nyonso kotina eloko eza nango adresse simple, station Saint Thérèse, na nsima nango okomona JB Service. Zela nani kela mindele basali carte mémoire 8 giga. Aujourd'hui, Maxi Bien-être est reconnu comme la solution idéale au sein des couples. Dites au revoir aux maux de dos et à la fatigue physique. Vous procure une force physique permanente. Chaque soir, célébrez joyeusement votre amour avec votre alter ego comme au premier jour. Peut aussi être utilisé comme une solution indéniable aux problèmes d'hémorroïdes. Ouvrez la boîte Maxi Bien-être. À l'intérieur, 6 sachets portant le logo Maxi. Ouvrez le sachet par le bord, versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Pour vous procurer Maxi Bien-être, c'est facile. Appelez au numéro 00 33 78 220 12 51 et 00 33 14 16 77 751. Allez sur le www.maxibienêtre.com pour trouver un revendeur agréé près de chez vous. Je viens juste vous annoncer qu'il y aura un grand événement qui va se dérouler à Montréal. L'évangéliste Kamboudi Walesa va venir. faire une grande conférence ici. Donc j'invite tout le monde, les jeunes, les papas, les vieux, tout le monde. Nazobenga bino mpo na croisade minene ekoleka na kati ya Montréal, na Canada. Venez, parce que ça sera un temps de guérison, un temps de miracle. Vous qui avez des problèmes, vous qui, je ne sais pas quelle situation vous avez actuellement, venez. Nazobenga bino boya. Oyo nyonso aza na problème, songolo pakala, maladi songolo, oh kende hôpital emonanaka te yaka. Mpo loboko na Nzambe eza mokuse te mpo na kobikisa. L'adresse, ça sera au 6700 rue Transcanadienne, Montréal, Québec, à l'hôtel Odeli. Mokolo wana ezali le 7, le 8, le 9 juillet. Boya boza déçu te. Pour toute réservation pour les chambres d'hôtel, nous avons trois hôtels à vous proposer. Le Holiday Inn, lieu où se déroulera la convention. Pour toute réservation de chambre, composez le 1 877 660 85 50. Mentionnez le groupe Les Amis de Walesa. Le Comfort Inn en composant également le 1 800 267 38 37 en mentionnant le groupe Les Amis de Walesa. Et le troisième hôtel, Quality Suite, en composant le 1 800 267 38 37 et vous mentionnez le numéro de groupe 28 24 789. Avec l'évangéliste Kamboudou Walesa, vous allez avoir la solution. Ici Antonio Cavavi à Montréal. Charisme. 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 Raph Ngindu, le présenteur la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup, Toy Babango avec Yves Ipan, tous directeur des infos. La fureur de vaincre, la série continue toujours dans votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec les boss américains, Rafundi, les boss à Boston. Voilà, nous sommes déjà avec Mike Lokamba. Donc, nous en avons pour que tu masolo par rapport à masolo elekaki et tout solo là aussi na rumeur oyo mpe toyokaki yango tobaki Yves Ipan, la seule émission oyo bolingaka toyeba bango. Ah, donc la seule émission qui vous donne l'actualité, les news, c'est ça toyeba bango. Nde tolobaki Mike Lokamba tosola toza déjà na banda linga na masa na nga na ndeko na nga Ekibumba et na bosani te live Costa de ma couleur ya pembe mbecho papa na badile Diomi et pembeni wana nazomona eh, live Kaba Kabango Chikuna le champion de Genève et sans oublier le pressa yo Claude Ndomba Simon na poto ya kala kala likala moto mabisi kia ko papa social papa metro et na bosani yo te Aimé Kasai parce que tozali na kati ya Kinshasa et très bientôt là hein, nakozwa aussi vie na ngai ya kati Guillaume Tisoka le président de tous les Congolais kati États-Unis et nabosani yo te maréchal Souve Iyesa restaurant Elezo na kati ya Dallas wana pembeni nazomona Jean Mulumba unité centrale de Bruxelles et namoni susu ndeko na nga Jerry Mukulu sommet du Canada motema ya esprit bobo la patronne la force de son rapide bipangi de moi harmonica arc-en-ciel la sucre parfum motema de soit elili ya kolo elili ya nzakomba l'image de Dieu nabosani te Christ Tembo le fiti sans oublier celui que ntango roda roda bébé minier français de France. Donc nabengi déjà ndeko na nga Mike Lokamba akota Mike Lokamba donc toza na ye déjà pana poto boyebi Pan, Yves, mondeko ya kati boni santé. Ouais, super. Voilà, bandeko batala biso balingi bayeba d'abord événement oyo bamonaki ezalaki nango nini esalaki Mike Lokamba na concert na ye ekoma problème ekomi lelo ndenge epesa d'ailleurs bango mbote et puis état de santé eza boni. Voilà, d'abord na profiter à cette occasion napesa bango vraiment ba mbote ndenge na biso. Voilà, donc napesi bango vraiment bambote koto bazotala biso en scène en ce moment. On est toujours ensemble na bango 42 ezalaka mais na question lobi bon Yves Pan question toninga nanga moko Mike Lokamba personnellement na makambo oyo elekaki nayebi te nasatandai nango même pas nga na bato ya poto na yo nayebi te mais naobenga tobenga yango kaka ebimi agression na menace. Donc acte moko prémédité, préparé avec la caméra je inde komenase kopesa mais nayebi eloko nini esalamaki te pour ke ekoma bongo. Et est-ce que ozalaki te na mwa ba prédire na yo moko ya mwa mabe avec ndeko te avant ou bien ozalaki na mwa eloko moko bowelela te subitement moto akoya mpe ndenge wana te? Bon, pourquoi pas bataka Yves Pan, pourquoi pas bataka aussi Ekibumba? C'est-à-dire que ntango batake bango te, bakristo te mo batake bango te, batake kaka Mike Lokamba. Yves Pan, je pense que so batakaki yo Bato mpe bayango baloba pourquoi mpo bataleli Mike Lokamba. Donc vie esalamaka kaka bongo. Donc vie ezalaka vice versa. Voilà. Vie esalama nango kaka bongo. Mais nakoki kozala na problème na ndeko wana te parce que nzela na ngai eza nzela na ye te. Tokoki kozala na ba conflit te nga na ye, sauf que bino nde fo boluka ye, botuna ye eloko wana elekaki bongo pourquoi. Bandi wana bayaki na ba journaliste, na ba cameraman, na visage moko namonaki oyo namonaki na vie na nga, soit disant mobali na ye, ndenge nga namonaki personnellement, nazo reconnaître eloko moko te na niveau ya ba crédit, ya maloba, quoi que ce soit. Donc nayebi eloko moko. Ntango ya ye alobi ofingaka nga trop na bémission na yo, lelo na ye ofinga nga en face, ozo reconnaître dans une émission ofinga ye déjà? Bon, toloba mabe moko boye. Bien moko sikoyo, biso bato ya internet, biso bato ya web, toza lokola bato ya batelevizio te oyo émission koleka mpe bomingi. Biso émission na biso ezalaka enregistré sur YouTube, etikali pour du bon. Même bana na biso bakomona yango, bakotala yango. Néanmoins boye efface te. Néanmoins boye efface te ndenge moko. Alors moto yango faut ayeba code. Voilà, et puis po moto aefface yango, faut ayeba code, faut ezalaka na biso kolo site. Voilà. Ou bien bapirate ye. Voilà, ça c'est bon. Sikoyo soki nga nafingaki ye, pourquoi pas alakisi biso yango boye, totalaka Mike Lokamba afinga nga na propos na ye boye boye boye, tomoni yango te, eloko moko te, aza na bapreuve moko te oyo ezosalaka Mike Lokamba afinga ye. Mais na kosouhaite vraiment, soki ndeko wana aza awa, bosolola na ye, botuna ye eloko nini ofait elekaki. Mike Lokamba aza na problème na yo, nga na reconnaître te, ata même kosamba na nga nayebi ke nazo reconnaître te ke nasala ye mabe ou bien nafinga ye, nazo reconnaître yango te mpo nasala mpe yango te. Et maintenant, pourquoi pas tant likambo bongo ekomeli yo, okoki kotraite yango à l'amiable te? Parce que nayebi ke yo boza na bato bafinga yo. L'autre fois tokutani yo na deuil ya ndeko na biso akufaka na Inde, oyo ya mwasi, Cynthia je pense. Cynthia Vechel. Ouais, voilà, oyebisi nga ya na ndeko moko masa na yo Yves aofinga nga si nord okipe biloko na tinga kutu afinga nga, me akipa te, otikaka. Siko pourquoi kaka wana olandi dossier ekende kasho, ekoma ntina niveau ke prison lelo kutu, mais dossier yango esali ti elala, mais ozo continue kaka, pourquoi? Na rectifie, na sisi wana tiko maloba elali te, dossier ekolaka te, elali yango te. Omoni Yves Pan, en tout cas j'ai aimé cette émission. Pourquoi Mike Lokamba taka na justice? Omoni, justice eza centre ya rééducation. Prison wana, nafundi motu, nafundi motu, natie na boloko, eza te mpo baboma ye, eza mpo barééduque ye, surtout soki moto ayokaka te. La fille, elle se prenait comme un petit billet, elle se prend la tête comme ye nde na kati ya Kinshasa ya kokangama te, ya kobeta boloko te, ye nde danger. Otala baangle na baparamètre oyo Mike Lokamba batalaki, acte basali, soki ezalaki ye moko nakoki kocomprendre, mais eza bande, c'est-à-dire eza tout monté, bapréparé déjà kino toke tosala action. Bino bozoloba pourquoi pas namemaki na justice. Bon, so sikoyo nde nayaki bopo bayaki mpo bamenace nga de façon asekeki non soit makasi te, babeti yo. Félicitations quand même, ado ozali mpe mwa makasi, oye mwa cuki na yo malgré ezwaki te, mais quand même eyaki. Naza na mongala, papa, na mongala, na vraiment véritablement mongala. Omoni eloko wana ezalaki ndenge nini mpo olobi ezwaki te? Un confrère de nous. Nalingaka ntango otangaka bakombo, esalaka bien. Banani bazali na nsima ya caméra, bango banda ozwa image. Naosala publicité ya bato, okoyede nga so otangi kombo na bango, ekosala te po eza na bazalaki te na koyeba ndenge. Voilà. Tobombi na biso kaka ntango mosusu na koyeba. Un confrère à moi, namoni, pour votre information na bandeko batala na nga na ye na internet, nasimba ye inde inde. Sikoyo aza na site nte batali mwa idée ya site. Napesa yango importance te, napesa yango importance te, c'est-à-dire quoi? Yves Pan, nga nakanisa ye lokola ndeko azokanga nga lokola akopekisa. Mpo nakomprenaki te bango ezalaki ndenge nini. Yo kende menace ye, soki a réagir, mobali a relance lere Mike akolinga aya, yokangaka sala lokola okitisaka Mike calme. Mike boma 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 nde la les gars oyo nazoloba, notre confrère, rôle na ye jour wana ezalaki bongo, ezalaki da bande, ezalaki bien préparé. So botali bavideo wana, tala ndenge akokanga meme, akangi nga boye, mela akangi nga boye, maloba azoloba lokamba, s'il vous plaît, kobinda te yaya, eza mamba soni, mamba soni. Aussi longtemps oye na bandi na yo, baya komenace nga na lieu de travail na nga, omona yango soni te. Mike azolinga réagir, ozoyebisa eza soni moko to namona eke non. En bato bayaki non seulement mpo bamenace nga, mais bayaki na soki mpo koboma nga, tu comprends? So sikoyo babomaki nga, supposons, ozo comprendre? Alors namonaki kaka ke non, bon, na nyonso to wana kala na eloko asala te, totikela leta, po leta aza likolo na biso. Makoloba maa likolo ya mibeko te, leta aza likolo ya mibeko. Yango wana nalobaki tellement bango balobaka, bango bakota prison te, bakota boloko te, babeta boloko te. Eloko basali, bakangela yango kokota cachot. Ouais, mais il paraît que moi, bato moko mpe bakopelaka bien Mike Lokamba, bazalaki aussi na baleader minene ya mboka na biso oyo balingaka la concert te, mpe bakotaki makambo yango nde batiaki paquet ya main, babi Lokamba komisa makambo ntina niveau wana, biso tolingi mpenake ashimbama bayebi basolongo ezalaki bongo ndenge naza affirmation epa. Eloko olobi, je suis vraiment déçu na eloko olobi, parce que omoni leader neti totanga so bakombo teyenga abanganga makambo, biso banga malamu. Obanga makambo, ozokota mama. Te, mais fu tobeta masolo, toluka nde toyeba vérité, parce que bato babengaki biso. Tokende sikoyo, nalingi otanga nkombo boye, apo sikoyo toke boye, aide nga vraiment. Bon, balobaki ndeko so Fabigas aza na nsima makambo nde toyokaki, tozwiki affirmation pa motu te, mais toyokaki ndenge wana aussi. Totanga su nani à part Fabregas, badeplike bandeko mo ebele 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 batanga na nsima. Grâce Mbisi mpe balobi ye mpe azalaki na nsima, ye mpe atiaki paquet pour que makambo yango bokomisa yango niveau bozokendela yango lelo, ekoma mpena baprison, makambo ebele ebele. Ye bango sikoyo ke musicien congolais moko te azalaki na nsima ya Mike Lokamba. C'est vrai ça. Omoni eloko basalaki eza acte prémédité, bakangela yango ti basalaki, babenga yango acte de prémédité, bakangela yango ilipana. Video wana so olakisi ya motu tout, même juriste, en tout cas oyo eza prison, oyo cachot, oyo eza prison. Sokoyebisanga boniboni musicien akoya aparticipe na makambo wana, po mwana wana aza likolo ya justice te. Parce que babaki azalaka mpe na badossier na bango, yango omoni. Non, même pas. Omona biloko mosusu bakosaka biso te. J'ai été ici na service spéciaux epai ya bandeko na bango, baza bakonzi, nakotanga bakombo na bango te, wana eza makambo na bango, nakotanga bakonzi te oyo bakangaki la fille. Dossier moko te na nsima na nga etikala kobima mpe etikala kozala nga moko. Batuni nga tolingi dossier ekende wapi? Oyo ekende parquet. Nazwi totransfere dossier na parquet, tosali réquisition. D'abord naye na kasho nini wana oyo otyaki? Na service spéciaux, na pcrime awa, na nsima na pcrime te, mais na nsima pcrime ekanga na pcrime. Après wana batransfere, tozwi réquisition, tomemi yango na parquet. Ozo comprendre? Na parquet. Bateri. Bateri. Mais azozwa, asali kaka sini. Ke natikali komona ata motu moko te, o musicien congolais, o bamusicien otangeli nga wana, na rien à voir. Ndeko nanga, yo kasi soki motu aa na dossier na motu ki ofingaka motu, par exemple nga kangisa yo, ekozwa ye temps combien? So ofinga mpena motu, bainjure eza na kati ya dossier, po akangisa yo ekozwa ye combien de minutes? Et puis est ce que bamusicien baa na temps vraiment ya kokota na buzoba wana mpo bafingaki? Ebisanga Kofi Olomide bafinga ye mbala combien? JB Mpiana bafingaka ye mbala combien? Werrason également. Baokipe makambo wana te, baa na temps wana te, baa na temps basalama misala na bango, baa na temps kokota na buzoba te. Voilà pour que tokende mwa mosika te. Donc nalingi nalongola kaka image ya bato balobaki ke non, Mike Lokamba na nsima ya qui que ce soit, eza faux. Eza ndenge bango bamesana koloba. Omoni bato bamesana na base ya lokuta, nde base mpe balukeli bango, elalisi bango na boloko. Donc eza faux et archi faux. Siko kombo Mosukisi ozwi wapi? Te, kombo Mosukisi nga te moto nazwi. Ive pas nasali na kombo ya archevêque plus de 8 ans. Yango nga moko ege na nga naloba, ah, nde na boye, faut na changer kombo parce que kombo ekumeli. Mais pour changer mpe kombo, faut kombo yango eya na ba nazwa, nalukaka kombo eyaka te. Mais nafandi kaka boye, bato bami kobenga nga désormais Mosukisi, Terminator, Emmanuel Macron. Akamwe. Moto bato atobimeli kaka récemment. Non, nga te. Bango bato te, na biso mpe Bacongolais. Na Bacongolais. Na biso mpe bato ya presse, na biso mpe bato ya presse. Na bato ya presse. Biso moto opesi ye kombo wana. Donc nga mona tali, nayebi te eloko ninga nasali oyo bango bapesi nga kombo wana. Papa, bato basalaka biso, faut toreconnaître eza bandeko na biso mingi ya libanda. Bapesi nga kombo Mosukisi, Mokimisi, Mokangisi, nakoya. Ebena ntango waki abimi. Te, naokaki te. Asengi pardon, nayebi babimisa ye pa koyoka. Eza lokola nazali na ndako, nayoki abimi te. Asengi pardon mpo yo Mike Lokamba. Nabi. Ndeko moto asengi to basengeli ye? Nabi. Banga mpe nazosenga pardon mokaka. Nabi, infraction ezalaki consommé, c'est-à-dire azalaki, aza mokangami. Mais vie ya bato babengi baconfrère na biso, bashaka Kongo ve na yo benga ye, naosanti ke ve Shaka Kongo azalaka mpona bamusicien te, aza mpe mpona bajournaliste. Atie ke artiste danger na ye ekoti na kati ya presse. Atofona betela vie ta lelo nga so nazi problème te. Banga mpe nabeteli ve Chaka, vrai nom na ye ezaka Adimo Lango. Voilà. Ye nanga nabeteli maboko. Napesi mpena maboko, azali vie wana na ndolala te. Non, vie wana asusi ya bato na écart so SV bengaka dans 2 heures du temps, mais l'espace ya 3 ya 5 minutes, faut rappeler okamba kosala boye eloko wana vie nanga. Donc na ndenge na bi infraction ezali ya consommé, akobima na avali na manene. Nayoki mpe ke dossier yango olobi esili kaka te, la série continue. Ozozela soki awuti Angola, ye okolandela, et puis ozoluka moto bazalaki na ye, et c'est vrai? Non, paka bato bazalaki na bango, bango. Bango nyonso toluka bango. Na bafaux journaliste wana banda okanga ye. Bango nyonso. Na Mongol. Bango tout. Et puis mwana wana bakangaki, andima ye te, bakanga ye. A cameraman afilme. Biso so okanga moto yaka malembe, tokosala ata une semaine, tolukisaka. Yango opesa message ya bandeko atala biso, opesa na numéro de téléphone, bato mpe babenga par télépathie, na bapesa basuggestion na bango, baremarque, et puis mwa commentaire par rapport likambo oyo. Napesa numéro nanga téléphone. Epesaka pa Ive Congo. Congo Promo Ivipan. En tout cas, na profite napesa numéro parce que eza likambo oyo ekomelaki nga, ekwelelaki nga. Naa na bafane ebele oyo bazalaki touché, déranger, bamama oyo balelaki komona bato moko baye mpo bahumilie sous forme ya humiliation, mais simbaki te. Bato moko baye baluka base na nkombo na nga, batia yango na basite na bango na makambo ebele. Mais tala ndenge ekotisi bato mosusu baprison, baboloko. Merci na bino bolingaka nga. Mais numéro kaka ya telefone, oyo alingi akota contact na Mike Lokamba, ayeba dossier ndenge ezokende, mpo makambo mosusu nakoloba awa te, eza makambo moko eza déjà na l'état, nakoloba to awa te, naza avocat te. Numéro, c'est +243 89 551 90, +243 89 551 90. Voilà, napesi mbote kaka na merci ko la première dame de Lausanne, Anne-Marie Dibenga, motema ya Die Dibenga, Alain Django, le roi de Chicago, Mutuka Mbongo, napesi bino vraiment bambote. Bato boza ebele, nakotanga bino tout, tout, tout vraiment te. Merci na Yves Pan, na ndenge oyambi nga vite fait, po esala kaka bien. Mais là, je pense que message est compris. Voilà. Message en tout cas, merci mon frère, mon confrère, mon ndeko, Mike Lokamba. En tout cas, ngai lona oloba, limbisa epai omoni mabe, et aussi tikaka Nzambe nde ajugeaka oleke bato bajugeaka mpe bapréjugement oyo bato mosusu mpe baosala libanda. En tout cas, je t'encourage aussi na mosala osalaka très bien. Limbisa ndeko, nalingi dossier mpena kaka nde mpe totyaka Kongo asengi boma moto kaka, on est en famille. Babi, la division n'est pas la séparation. Comprendre? Donc, plutôt, la séparation n'est pas la division. Pourquoi na mutu, mais relation etikala ya mwa mbote mwa eloko mwa ya bien esalama bien ke kozala na ye ensemble peut-être nga na koloba limbisa ye, limbisa bandeko mosusu bazali na esalama. Y a pas pitié pour les salopes. Merci na Yves Pan. Nayebi kosambelaka trop. Mais cette fois-ci nakota nano na église lelo nayeba nano ndenge esprit. Merci ndeko na Mike kitoko. Y a pas pitié.